Avant zaki païenne, tous avez déjà chrétienne. Chrétien deni mwana bandali penza ya mwana bandali penza ya ntwala penza ko ya tongo nde balobaka na bakisa mwa mukena jido voilà. Jusqu'à la ceinture nini? Papa, ya biso ezaki jido ya compétition te. Ya biso ezaki jido ka na tia makasi na nzoto poso ko chelinga libaya. Na cheli yo libende yo mo comprendre que non ndenge mama ana mikolo ya lobi laisse les chiens dehors. Tangu na yaki na mangembo, c'est vrai que apparence nanga ezalaki kopesa batu espoir te ke mwana mwasi oyo akoyi kobongwana nazalaki na bajipa mikuse e bon lokola nzamba sala nga pe grâce nazali na mwa taille nanga ya bien pe na bando luka musala na parfumerie na zuite na ye ko yo kalikanisi ya kokoma danseuse na mutu nanga pende ezalaka rambo nga soki danseuse kokoma danseuse ya ngambo wana bando sala c'est-à-dire Koffi Olomide mutaliboma na tuninga oke wapi nanga na sola na mutaliboma ni na ebeloni na sola na mutaliboma te atuninga lisusu oke wapi lobi nanga baluka ngana ko banga wana na sali pipi na bilamba na Victoire eza en place mo bateka ba Bible akoti singa wana mutaliboma alobi na bengi yo pona nzelo yo zo kende te na bengi yo pona nzela ya awa. Quel témoignage. Wow. Mutazo kenda comme danseuse. Mais quand on a utilisé Mutaliboma viola kabasi mais violoté ma cotition na maison de la Bible. Voilà. La maison de la Bible. Nous pouvons s'abonner et belé na chaîne Oyo. Si vous avez besoin d'informations, il y a artistes, il y a pasteur, il y a prophète, il y a tout ensemble, surtout référence. Kokende sika musuite zaka kana tolo na TV. Mona mukolo sheno Yeswe que tu dois kumvimbe Yeswe olobi venez à moi vous tous qui êtes fatigués chargés je vous donnerai du repos. Seigneur cette femme s'est convertie atiki nyonso aboyi nyonso aye pana yonkolo na chetolo nanga na sena mukwana lelo na lobi na yo nzambe opese oyo alingi pese bosenga motema na ye salela ye bosenga motema na ye pe continue comme ça la kati na ye afin que oyo nyonso nzambe bayebi yo te bayeba yo na nzela na ye na kombo na Yesu Masiya na bonde boto qui viennent pour les siècles de siècles nous disons amen. En tout cas nzamba pambola chaîne tolo na se ekendeli boso e pambola ma esuka na nzela te hein po babandaka na tolo na se babeta côté mususu mais tolo na se c'est ka muibi c'est ka ndumba mais moto a tolo na se basekaka ete pour réponse na ye oyebite. Shalom, balanyoso balanda biso na kati ya notre chaîne Tolonase TV ya Maman Nabiso Anna Kalambai, moi c'est pas Carlos Kalambai. Tout ce pesibino bambote belé, que l'Éternel Dieu vous bénisse beaucoup. 2021, ezali année moko ya percé, eza année moko ya joie, eza année moko ya récompense, eza année moko kolo a bombi biso koti biso pour que makamwa minene o nzamba bombela biso pour ko kisango na mbula oyasika. Na pesi ba libota nyonso balandaka biso ba groupe nyonso ba WhatsApp ba groupe nyonso elandaka biso partout ba abonné na biso to pesi no ba mbote belé et lelo je crois c'est d'abord joie pour nanga et sengo pour nanga et na recevoir une servante de l'Éternel ou outil précisément en France et vraiment tout cela kaka na téléphone et aujourd'hui l'Éternel Dieu a salé biso grâce yako kutana na beau cadre au tozanango et donc toza précisément na Oasis hein? C'est un bon cadre où et si kazali pe to landie mwambango pour que to kutana et to solana et d'abord sur les témoignages ndeni yakutana na Nzambe akutana na ndenge na note kabite écoute akutana na ndenge parce que lelo il y a beaucoup babengami ba homme de Dieu ba femme ministère mais source na ba ontozo yebate miso ba magana ba WhatsApp miso ba magana ba na ba YouTube tu éviter pas m'appeler na YouTube te pour la comme servante le notre retourne mutuna wana question na to kotuna je crois complicité avec mon caméraman Facile et Noble à Fungoli caméra pour tout le monde invité na biso mukolelo. Shalom maman. Shalom. Shalom prophète. Batebe balandaka yo na chaîne na biso ba prédication ba conseil mambo belé bon lui quand même on s'est présenté mais au plus biso identité na yo vraiment complète.
Voilà, shalom, je dois regarder là-bas, je dois te regarder. Shalom, peuple de Dieu, shalom les amis au pied de Jésus, shalom à tous les enfants de Mema, shalom à Maman Tolonacé ainsi que son mari, pasteur Kalambay. Voilà, moi, c'est la sœur Aimée Mayala. Je suis née ici à Bandal, à Balari numéro 14. Nous sommes nés 8 dans la famille, 7 filles, 1 garçon, et je suis la 7e de la famille. C'est tout. C'est tout. Non, je suis mère de 4 enfants, 2 filles et 2 garçons. Ok, tout ce qui tu vas continuer. Ah ok, d'accord, le nom c'est Aimé. Aimé Mayala. Pour les intimes, en fait, mon prénom c'est Aimé Mayala, mais ma tante, elle m'aimait tellement, elle voulait seulement m'appeler Émérance. Donc il y a des autres dans la famille qui m'appellent Émérance, il y a les autres qui m'appellent Aimé. Pour les intimes, c'est Aimé Mayala, et pour tout le monde, c'est la sœur Émérance Mayala. Kombo na lingi oseka muke, kombo ya lité ya moto, et où tu as Bon, ça, il faut le demander à Maman Anne Kalambay, Maman Tolonacé. C'est elle qui m'a prénommé comme ça. Je ne sais pas pourquoi. Qu'est-ce qu'il avait senti pendant que moi je parlais? Je ne sais pas. C'est elle qui m'appelle comme ça. Ok, merci beaucoup Maman Aimé Mayala. Ok, napesi Maman Jolie Mayala napesi mbote belé sikozali. Que Dieu te bénisse beaucoup. Vous avez parmi la ligne et les servants de l'Éternel. Mikoleza koya okoloba natina yankolo yesu parce que na moni troupe ba te belé na simana yo bazana censé ba se convertir dans nzela na yo. Na bi ke kalami na peso dans 200. Ndenge mamango ekomi lo yebate. Ok. C'est ma prière élevée de mon cœur, c'est ça, Dieu le sait et elle aussi elle sait, c'est ma prière de tous les jours. Ok, merci beaucoup. Servant de l'Éternel, évangéliste et pasteur, prophète, archibishop, bishop, évêque, archipape, je ne sais pas, n'a habité. Aux à côté nini. Ben, j'aime bien cette toutes les nominations, ce n'est pas mauvais. La Bible nous dit Dieu a donné le don, les autres comme des pasteurs, comme des évangélistes et comme. Mais j'aime bien cette place qui me convient très bien. Enfant de Dieu. Parce que dans le royaume ou dans le royauté, ce sont des enfants qui héritent la couronne et le trône. J'aime beaucoup qu'on m'appelle enfant de Dieu. Ça me convient très bien. Et c'est une place, c'est une poste que personne ne peut me l'arracher. Tu sais, on peut t'ordonner et on peut aussi venir enlever l'ordination qu'on t'a mis. Mais enfant de Dieu, personne ne peut te le ôter. Personne. Enfant de Dieu, aimé. Enfant aimé, enfant de Dieu, aimé Mayala, la servante de l'Éternel. Tout court. Ok, merci. Je vais beaucoup rigoler. Tu sais quoi, je suis dans la joie. Je te voyais de loin. Aujourd'hui, Dieu m'a fait grâce. Je peux te toucher comme on est chez les Chinois. Je crois que tu es le vrai, hein? Okay. C'est pas le faux. Ok, merci beaucoup, Maman Aimé. En tout cas, Nazana et Siangomingi à Kokuta Nayo. Tu lis d'abord Tobeta, d'abord Histoire Nayo. Histoire dans le passé, et puis au côté Maman Zameneni. D'abord, avant. Ozalaka aimé Ndengenin. Avant d'abord. Nazalaka aimé lokola mwana nyonso akolaka. J'ai grandi ici à Balari 14 à Bandal. Et il y a un temps, Nakendara Matadi, c'était pour les études chez mon oncle que je salue aussi. Mais nakola lokola bana nyonso, nakola lokola mwana nyonso akola. Je crois que des fois nanga ya makasi ezalaka bitumba.
kobunda penza bitumba nde lokwa nazalaka ko bégayé nzamba sala mingi na vie nanga je bégayé très fort nazaka na likukuma pena pona loba faut na beta likolo faut na beta maboko d'ailleurs ma grande sœur Jolie si ezalaki na ba moment moko soka ninga tumbolanga je crois bombo fifi basara théâtre moko ya olakisa likala donc abandé ko lakisa likala donc pour dire que j'ai beaucoup de témoignages avec Dieu quand je parle comme ça sans bégayer deux fois moi-même ça m'étonne c'est que Dieu peut faire dans la vie de quelqu'un. Je grandis comme tous les enfants natanga na école ya Mamelo na Baoyo awa na Mbidi comme tout le monde après na eko kende na Semikate to ando benga Semikate mezaki institut adventiste mais bana koto ba pesa comme Semikate pourquoi peut-être parce que bando te kamikate et belé on a voilà je grandis ici à Bandal moi na nyonso vana na Bandal Balari Kivunda Kimbanza Baebingai avant zaki païenne tous avez déjà chrétienne chrétien deni mwana bandali penza ya mwana bandali penza ya ntwala penza ko ya tongo nde balobaka nga penza mama na biso mwana bandali na wombo 32 biso mo pe bana bandali na Balari 14 donc na kola pena na système o cheli bayanga na cheli bende te komeka kutu te en plus tozalaki na bayana biso basalaka masano baya base bazefondo pe ya soname tomeka mwa kokwea na batch donc soko meki penza ochenga pe na che penza au pratiquant sport nini lelo te kolobela témoignage to oui mais te photo banana no avant bon par la grâce de Dieu nazalaki na moi makasi moi mukie kaka na botama nango et na meka ko bakisa moi mukie na judo na bakisa moi mukie na judo voilà parce que na ceinture nini papa ya biso ezaki judo ya compétition te ya biso ezaki judo ka na tcha makasi na nzoto po soko chelinga libaya na cheli yo libende yo mo comprendre que non ndenge mama ana mikolo ya lobi laisse les chiens dehors donc voilà. Ok, merci beaucoup. On est juste moi briefing moga muke mais aux l'essentiel tout solennel Kambozali lorsqu'à komaki nouvelle créature pour nous recevoir Jésus. C'était comment démarche ezakindenge nini pour nous kutana na Yesu. Ezakindenge nini c'était ezakina facilité ka d'emblée comme ça bateyo to ezakindenge nini. Voilà, Nakenda, moi 2, 3, 4 places, et je vais expliquer. En fait, grande sœur Nanga, il y a Jolie, sa fille aînée, qui s'appelle Jovina. Son papa, Ayaka Kishasa, Abane Kosambe dans l'église, Moko les Jourdains. Tobanda okendeka na loyenge kolanda beau-frère papa ya mwana na biso kolanda et pas maman Salomé que je salue oui maman Salomé na bamboma 32 voilà tobanda ko kende kuna tozo kende kaka Monica jeune fille azo kende ka er moko pe okosika na ndako netike na kenda église mais okenda na église te okende ka soki batiki bango oleki na yo kaka et après na banda ki pe ko kende na église na Kimbondo et pas ya j'ai oublié son nom pasteur Lubambu et frère Patrice au fait il priait là-bas et to comment ko kende ka kolanda parce que comment frère Patrice azo yemba mingi tant azo yemba mingi bière wana frère Patrice azai pe na moi succès makasi penza et loko baza ba parenté na maman na biso to banda pe kolanda et tangu le frère Dick que je salue aye kozonga na continuer ki ko kende pas il y a pasteur Libambo en fait ngana bande ko landa frère Patrice vu que biso toza na Balari 14 et frère Patrice bande ko vanda na Kivunda bandaki ko loué appartement na Kivunda et un jour ayebisinga yo faut zo baptême ngabite frère Patrice Ngoyi Musoko alobi ke faut na zo baptême ngabite nga na zo baptême na catholique non il faut zo baptême na zo mona eloko boye kati na yo bon na kenda ki par signe ya respect baptême nanga ya liboso na zo na église ya Kimbondo de papa pasteur Libambu au travers frère Patrice Ngoyi Musoko et après na kimi nanga loko abatu nyonso e nazongi nanga susu mame kaka
Et voilà Simanango et baye ko angrosenga ne toloba na lingala bien ba sentenga tango baye ko sentenga yi et tellement maman biso azali makasi na bandai ko banga ndeni na koloba ke ba sentenga moi j'ai monsieur poussana ki mais comme nazaki na libumute ezo mona na te et un jour na utaki côté ya Luputa nazo zonga il y a un frère qui est devenu aujourd'hui ancienne église ya Mangembo, il s'appelle ancien Willy amoninga benginga nga kuna kasera benga po changa litoyo ebika bana bandale na ndenge pe na lata ki pona banola taka biloko mikuse na ndola taka ba jipa mikuse abengi ngai ya yebisinga na moni elongino eza na mawa na isete na mawa te alobi na lingi na loba no lisolo moko nga bien loba nazoyoka na ise loba ka nazoyoka wana na motema nanga na yebi déjà ba engrossenga na meki kolongola zemi 2 fois esimbite gynécologue mokazaki côté ya là-bas na bandal bayebi et un bon jeune fille à bandal ayebi gynécologue wana. J'ai tenté 2 fois, ça n'a pas marché. Et il m'a parlé de Jésus, il m'a invité na Mangembo. Mais avant ça, oyebika Mangembo toyeba ki ango lupangu ya papa quartier to ando benge mwana lela, c'était un grand commerçant et Mangembo ezalaki wana. Et c'est de là que je suis allé à Mangembo et j'ai rencontré vraiment Jésus, vrai Jésus, je l'ai rencontré à Mangembo. Merci. Tobandi Sikoyo. Vous rencontrez vrai Jésus, c'est-à-dire et pas pasteur Libambou. C'était faux Jésus. Namangembo, comment il vrai Jésus ou comment? Non, c'était pas faux Jésus, mais je n'étais pas là-dedans. Au fait, nazalaki na katite, na bandai ko kende na loyenge, nazo kende kaka ya mope na kenanga te, mais na kosika ke na uta ikuna so église linge sila ka oye liboso ka frère patisa mona yoke ozalaki nzoko ozalaki na ngiote. Mais na moment où nazalaki déjà na kobanga bande konanga presque nyonso bazali na poto, nazalaki déjà na kobanga ya attitude na bango ya réaction na bango, nazalaki déjà na moment moko ya pasi et na moment ya passé je crois que mato inanga et fungwa maki bien vraiment et jour à liboso na kendaka bateyaka sur 2 Corinthiens 5:17 si je ne me trompe pas, si quelqu'un est en Christ, elle est devenue une nouvelle créature, de choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Et nazala na grâce motateya kiango ezaki papa Lundu loko ya teya na lingala et munoko na yokaka bien zalaki lingala et loko wana ebeta kinga na motema na ngai malgré zemi nazaki nango na libumu muto ayeba kite mais liloba wana na tambola kinango et na komaki ko méditer yango et amekaki ko maniola yango penza et loko simba ki mingi ezalaki lisumu ya lokuta et abeta ki c'était tata ya lokuta ezali satana et loko wana ezalaki ko travailler yango et poussanga vraiment natikala susukati na nzambe si quelqu'un est en Christ. Donc nyonso yoko ko sala ya mabe alimbola kango tellement bien et na situation nazalaki na se retrouva qui vraiment yango na yebisi yo j'ai rencontré le vrai Jésus pour Jésus a liboso mona banena kokosa omona na kenanga te Jésus liboso ezali Jésus ya ko tâtonner yako voilà yako tâtonner netokei netokete neti naza te mais oyo wana penza na yoka ke loko moko neti kake beti na motema nanga voilà. Et après, après cela, on a continué koya na Mangembo, mais nazalaki na jipi ya mukuse. Et je voulais dire à quelqu'un, ne rejette pas la personne. Tu ne sais pas qu'est-ce que la parole de Dieu a la capacité de faire. Permets-moi de le dire. Tangunayaki na Mangembo, c'est vrai que apparence nanga, ezalaki kopé sa batu espoir te que moi na moi soyo akoy ko bongwana nazalaki kana bajipa mikuse et nazo ya église kaka na bajipa mukuse mais regard ya batu ezalaki bien te soki omoni ndenge na longwa église ya Mangembo na kenda poto natikala kozala na sœur en Christ te nazalaka na ba frère. Le sœur m'ont pas accueilli.
mais le frère m'ont accueilli. Et ces frères-là, les loba commis anciens, et mon quasi pasteur Matou, Louye, l'ancien Papa Matou, voilà, l'ancien Firmin, l'ancien Eddy, ancien Lourd, et mon frère Cody. Baza Batou Oyo, porta kingai vraiment babandai comme on a jeep nanga ya mokusete en fait babandai comme on a soif nazalaki nango papa j'avais soif de Dieu tangu na ye église na passion nazalaki nango po na yeba ki sort nanga te na yeba ite bako betelela nga ndenge nini bako rejeter nga bako sala ndenge nini et cette parole là et kotaki na motema nangai et nazwaka refuge lokola Yesu Masia et yango permetaki nga na vanda et nzamba ki nanzela nangai bato natangeli yo ils m'ont porté vraiment na makambo ya nzambe et voilà donc ils ont continué et l'isola maman aimé ils ont ça la biso bien vraiment makasi na lingi vraiment likambo est très très important obi première prédication on est question besoin tout ngwana les teni na liboso ils ont que ça y est qui s'est converti 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17 wana ezali verset pour nous ba bon la motema na Jean 3:16 mais quand même Dieu t'a fait grâce aux les gens yo qui pas Paul donc il nous a massé quand même grâce wana donc écoutez bien ba apôtre ya ba païen donc au quoi il y a verset na yi alors ndemwe sali qui s'est converti et après wana tu as donné vraiment toute ta vie à Jésus de accepter Jésus sauver Seigneur de ta vie pour que ozanzela malamu na ye alors tango yoko yamba Jésus Christ na kati na yo osantaki ndenge nini oyokaki ndenge nini tozalaka na chaîne de prière moko ezalaka na Mbanza Mwembe et bandako banda de 9h à 21h mais ezalaki na ba branche de 9h à midi, de midi je crois à 16h, de 16h à 21h tellement nako banga ke naza na zemi kovana na ndaku moya kovana na ndaku ezate na banda kokota chaîne de prière wana de 9h à 21h so na koti na 9h nako bimate na causé la chaîne de prière là. Et un jour, je ne peux pas oublier cette date-là, c'était le 13 mai. Le 13 mai 95. Nazalaki nandaku nazo prier na butu, na bande ko beta maboko. Parce que loko liboso na ye kolaki les intercesseurs oyebi ba intercesseurs nde bazalaka. Bazo beta maboko et loko so nazo beta maboko. Il y a même des gens nanzela ya frère moko asenganga simba ba pomme de menanga anga ye ba eza ndenge nini. Nazo beta maboko et tangu nazo beta maboko na tokaki tellement na yoki on dirait place nazalaki on dirait place nyonso komi mouillé nazo yo on dirait na poli na fungoli misu mais mayi ezalaki te na kangi misu nazo beta lisu maboko et au fur et à mesure ndeko beta maboko nazo yoka ke nazo zala mouillé nazo en tout cas ndenge batumso bazaka na yoka ki voix et tenga na yoka kite na yoka ki on dirait naza mouillé. Et na yoki nzembo oyo blanc plus blanc que neige blanc plus et matinga na motema et na yembi nzembo wana je crois que na bande ko bonde la partie à ba minuit et maman na biso mutatinda ibaya ko katanga prière ezaki ba 9h maman lobi a tiepe makelele mingo biga ba mama ya catholique ya na binzambe banda ki a déranger batu mais place nazala na banoka nsonde naza na kati ya mai mais nzoka nazala ki na kati ya mai te et ye koleka na ye kobota tango na ye kobota na ye ko connaître ba ya nanga na poto ba pesa nga punition bazotindela nga biloko te eloko moko te na ye koyoka posa ya okoma danseuse nazoluka musala nazoluka musala nazozwa musala te nayoki posa ya kokoma danseuse po avant ba ngosenga nazalaka hôtesse na Bralima en fait tango siko na sili so moni mosi so raboti atoza mwana muke na komuluka musala wana musala pena ndo simbeza ba parfumerie bon lokola nzamba sala nga pe grâce na zaina mwa taille nanga ya bien pe na bando luka musala na parfumerie na zuitena yeko yuzo kalikanisi ya kokoma danseuse bon nga pena na mutu na ngai na mutu na nga pende zalaka rambo
nga soki danseuse koko maraseuse ya ngambo wana bando sala c'est-à-dire Koffi Olomide o eska bwaka Joli Mayala liba nini Joli Mayala nini wana nde na yebi yango te Joli Mayala so libanga soki lesoni nde na yebi te wana soko tuni o na yebi ya masango a foire mais libanga na yebi te wana koko tuna ye moko koko yebisa wana bazo répéter na Oshwe na bimi kaka ndenge mwana mwasi wana na sina zo sambela déjà ndenge ka balobaka na vallée ya baka nazalaki na mwana nazalaki na bandeko nanga pena bapesa inga punition vraiment na lobi bon lokwa na bina ka bien na kena okomeka na lamuki mukomsu na tongo na zuka ba rendez-vous nde bazwaka wana de bouche à l'oreille pour téléphone ezala kité nazokende na Oshwe na kiti na Victoire na rond-point na tamboli makolo na kota na Oshwe ba changer nyonso o bazoyo kango bazaka ba changer na nzela wana mobimba ezaka na mutali boma moko boye abanda ko pasola milangi soka pasoli mimulangi atie yo mulangi tangu na kiti na zoya mutali boma na sima na nga na zoye bate batu bazo belelanga kima tantine yo kima te longwa wana po mutali bomango asia viola kape mwasi moko boy wana nga nazo yoka te mutali bomana tangu na baluki tokuta na ye fara zaki na milangi mutali bomango kuta kufaki batumbaka ye na station essence ezaka na Victoire wana mutali bomana tuninga wapi nanga na sola na mutali bomani na ebeloni na sola na mutali bomate atuninga lisusu wapi nazaki ne loko ya koloba na yete ba changer ba telemi po ba luka moyen ngape jipe ya mulaite ya mukuse oyebika idea batu place ekei alobi nanga baluka ngana ko banga wana na sali pipi na bilamba na baluki na muta tembete akutani pe na muta tende na baluki azoya na milangi siko ba changer bazo lukandeni ba kimisanga bazo kokate na Victoire est en place mo bateka ba Bible a koti singa wana mutali boma alobi na bengi yo pona nzelo yo zo kendete na bengi yo pona nzela ya awa mutali boma abimi grande sœur nanga paix à son âme ya Dédé abandon sala na Erzaï bis na bango ya Erzaï ezo le kapo bande ko tika batu na arrêt ngala masuba nande na subaki tangu mutaliboma koti singa mutaliboma alinga kota muto azaki na kati place bateka ba Bible gangi yo bima mais batu déjà na sima bazoluka ba bikisanga tangu alobi nanga bima na bimi tangu na bimi bis ya ba grande sœur na biso etelemi yaya nanga ya Dédé azalaki na kati ya bis amoni ngai amoni keza leki naye ayebisi chauffeur atelema akita tangu nga na kiti ba étage wana po ezaki na ba étage place bateka ba Bible na ebité soki ezara toujours j'aimerais bien aller voir là-bas muto abandai côté maison de la Bible muto abandai côté kana Bible wana ayebi lisolo oyo je l'ai déjà témoigné na mangembo ba komango pe na livre na Genèse tangu na kiti mutaliboma kei grande sœur nanga ye ayambinga tozui taxi bis tozongi papa na bella une semaine na télémakate une semaine fièvre moko ya kosakana te na bandoko zwa traitement na hôpital na polyclinique ya Bula bref après cela nga na yoka te nzamba lobi nanga o na te na mona te na yoka pete oyo na mona ki expérience ya mai menaza na kati ya mai te na ya mutaliboma mais ya mutaliboma nde efrapa ngai nde etikanga na zongi mangembo na yeko banda d'enseignement premier enseignant nangai akufa pe à son âme le pasteur Tchekela yem tazalaka premier enseignant nanga après ba yeko lekisa biso pa ya pasteur Delis Mwamba et voilà je passais na sali enseignement nanga jusqu'à ce que na yeko kende poto. Quel témoignage! Waouh! Mutazo kenda comme ma danseuse. Mais quand on a utilisé Mutaliboma viola kabasi ma violoté ma cotition na maison de la Bible. Voilà. La maison de la Bible. Nalingi avant tokoba nalingo tano caméra bato yo bazana lelo ti bazolo ngako région de Canabisoté. Parole ni nekoloba na bango pour la 2021. Je voulais parler à quelqu'un, Jésus-Christ est réel et il est vrai.
Et je vais rajouter quelque chose parce que peut-être ça va te choquer, mais est choqué yote. Na lingina yebisa yo ondima tobo ya kondima nzambe akotika la kaka nzambe. Mais ezana mutu oyo soko pesi bomoi na ye epa ya nzambe vi na yo ekotika la lolenge moko te papa nanu na mona motu te akutana na nzambe nalingaka nzembo ya pasteur Lifoko mais nalingaka te ndenge ni na yembelanga lobi je n'ai jamais vu un homme passer près de la croix non je n'ai jamais vu un homme passer dans la croix est resté le même. Quelque chose doit se passer. Écoute ce que Jésus a dit. Il a dit, vous tous qui êtes fatigués, venez à moi, je vous donnerai du repos. Et là, quand nous sommes il y a kilo. Vie à banana yo komi kilo ozo kokate. Oyebi mama nangai nazala ramneti mwana moko ya soni pa na ye. Mais lelo parmi banana ye nyonso alingaka biso nyonso mingi mais ayebi penza ke oyo nzambe penza a changé naza sujet ya joie pour na bandeko nanga pour na mama nanga et je crois bien pour na baya nanga ya quartier pour na bana classe na biso totanga na bango parce que batu oyo balanda kange belé na Facebook eza bano totanga na bango eza baya nanga baleki nanga ya quartier banoko na batata leki ya quartier. Donc ndeko, ce que je peux te donner, héritage amala mokotike la bana, eza kombo na Yesu. Na lingi na yebisa yo, ce n'est pas encore trop tard. Tu sais, j'ai travaillé à l'hôpital pendant mois de mars, avril, mai, juin, à l'hôpital Saint-Pierre-d'Auty. La vie est tellement fragile. Je voulais juste que tu te rassures. Dès que tu pars maintenant, aujourd'hui, papa, Kosambe les a garanti que okokufa. Kosambe les a garanti que non, après liwanangai, na kokene na place ya tourmenté mais na place ya repos. Je voulais te dire rassure-toi que soko kufi lelo okokene na place à tourmenté. Alors pour que na place à tourmenté ezaka kana nzela moko recevoir Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Voilà. Merci beaucoup, je crois toujours chité vraiment toujours chité. En tout cas toujours chité pour la lelo toujours chité na maman aimé donc c'est vraiment un bon témoignage. Oh, na CP na makasi et c'est tellement bien et puis na ebi ke na nzela na yo ba te bele ba ko se converti. Moi je crois na on dit mango. Ngolo ba quelques mots par rapport ya chaîne Tolo Nation mon nango ka kuna. Mais lelo oyo vivango précisément na Kinshasa et landio place ozali. Na ebi ke mikole ko ya na yo. Yo comme ka non bo tchaba visa wana boya a. Moi je crois na nzela na yo Tolo Nation Francio bonga déjà. Toujours qui peut être maman aimé. OK. Voilà, chaîne nabiso yango Tolo Nation, bato ba yebinga ba monanga to sala, ba retraite ya ba femme na Tolo Nation ezali. Chaîne nabiso yango yo muto olingi ko soutenir biso pour que na linko lobana mutu moko salut eza gratuit mais l'évangélisation n'est pas gratuit et soki oloni na musala ya nzambe zala sur batumso bakanisa soka loni 100,000 il faut azwa 200,000 okoko lona 100,000 mais ozui 20 ans encore ya vie loko les Ézéchias a réclama ki alobi na nzambe ezai ndenga ye na koswana na yete po baswana kana ba prophète loko la binote nazo swana na moto ya tindi ye enzamba yebisi ezai abima Esaïe obike bazali lokwa na oasis awa akoti na oasis ayebisi Ezekiel akoma na porte nzamba yebisi ezonga loba na ye 15 ans encore avec tes 20 euros avec tes 50 euros oyebite évangile ekoko matina Dubaï ekoko matina ba point. Tu sais quand la Bible nous dit l'évangile est coquené jusqu'à les extrémités de la terre. Yo peut-être ko makunate, mais mbongo na yo et koki kokoma na linga katangu David alobaka. Je suis dans la joie quand on me dit d'aller dans la maison de l'Éternel. Mais alobi lokomoko na posaka question mais na zoa réponse. Alobi nanga un jour dans tes parvis vaut mieux que 1000 ailleurs. Toi tu es le roi. J'ai compris que David azalaki meilleur partenaire. Ezalaki na ba micro na église so bazo yembela ezo loba kombo David. Ezalaki na ba drum na église so bazo beta offrande ya David ezako ganga. Donc yo koki ko ya Kinshasa te menga na koki ko yela yo na Kinshasa. Et yeba que soki 10 personnes bayambi Yesu Masia na nzela ya Tolo Nation, tu auras aussi ta part. Tolo Nation www.Tolo Nation TV.
Que l'Éternel Dieu vous bénisse et qu'il vous garde. Que rien ne manque et que rien ne soit détruit. Merci beaucoup, je crois. Tout comme prenons presque à notre émission, nous avons écouté notre maman aimée et puis il y a Pessibiso la parole d'encouragement. Témoignage nous a pour édifier, pour yo, changer, pour yo, quand on a nous a et toi, tu es l'image de Dieu, image à diableté. Donc, Bible dit que ceux qui sont retardés, parce qu'on a besoin yo, aux autres on s'est converti, au tika masango, au tika diambo, au tika kindumba, au tika monosolo sala, au tika kubomba batu. Oya, à lobby, viens tel que tu es. Ngana yaka na jipa mukuse. Mais modèle kitaka na mabele. J'aime comment mon DSP dit à lobby, elle était venue avec une mini jeep avec des grosses cuisses. Mais yesouye moko akosa la travail. Voilà pourquoi nous les chrétiens nous devons être flexibles, nous devons être souples. Lui-même, le maître de la moisson à lobby vient tel que tu es. Ya kana diamba na yo. Oko comprendre te milingana mukole ko kueya. Asala basi ya ndumba batei. Asala banwa ngala lingaton banwaler ya kala batei ya lilo bapende kendaka bien parce que ça na témoignage ya besika nini bazuye. Soyons flexibles, soyons souples, soyons comme notre maître. Il a dit celui qui a soif qu'il vienne. Viens tel que tu es. McDonald's Aïba liloba o ya Yesu Masia alobi yakandengoza donc na clochard soko ya osomba na McDonald's tozo kipe ndengo latite to kipe mbongo siko Jésus azo kipe tenite azo kipe âme o ezakati na yo yaka na yo na pantalon pasuka yo moko mukolo ko koma mulai o comprendre ko tout. Wow. Merci beaucoup. Je crois que comme la souka à notre émission, tu yamba qui la servante de l'Éternel, mais à goleka beauté ça qui a dit que la ngana yo prière moko ya malam pour 2021. Tu qui prière. Éternel Dieu tout-puissant, na pamboli kombo na yo, na kumisio. Oza oyo zalaka ozali pe okozala. Oyo salaka ozali ko sala pe okosala. Nazo bondela pona ndeko nanga oyo azali na ndaku sikoyo, oyo aza kolanda ngai. Nzambo za na makoki ya kokotisa loboko na yo esika ya moto akotisaka te. Naza kotatola guérison na vie na yo. Nazo tatola changement na vie na yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Tikete grâce à Nzambe et localiser yo. Grâce à tout naka diplôme te, et tout naka combo ya famille te, et tout naka adresse te, grâce wana e mona yo. Pe ezoyo loko le zwa ki Merfibosheth na Lodebar et mema ki yenanda roi. Laisse que cette prière soit ton partage. J'ai ainsi prié au nom de mon Seigneur Jésus-Christ de Nazareth et j'ai dit Amen. Amen. Merci maman aimée. Ezambal boso pete zapin bala soukate. Lelo to sali yakin, lobi to sala ya poto. Ezala fara. Merci beaucoup. Comme la souka notre émission, Bopé Sama Anna merci, Bopé Papa Carlos merci, ainsi que toute l'équipe à Tolonassé, Francis, et que Dieu te bénisse beaucoup, ainsi que moi-même, votre humble, le prophète Samuel Erika Songo, votre présentateur émission, Nabino, Léo Toyamagi Servat, notre Zungolu, il y a poto et awa. Pour na côté Italie Sango Malamu, et yo on a besoin pour témoigner, on a besoin de prédication, tous en ont besoin, Bengabiso, il y a plus de 143 947 45 03 plus de 143 947 45 03 benga surtout ça on a contact pour les cas ou soit numéro moko ezawana ya poto ezali numéro ya mama Anna Kalamba soko bengi au chepson na contact ndenge mama yo partenaire nanga privé partenaire nanga ya makasi yemo abagi partenaire à vous soutenir ngai na nyonso donc merci beaucoup, que Dieu vous bénisse beaucoup, bye, à la prochaine, ciao. Quand je pense à ma détresse, à ma misère, quand mon âme s'en souvient, elle est abattue au-dedans de moi. Voici ce que je vais repasser à mon cœur, ce qui me donnera de l'espérance. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Elles se renouvellent chaque matin. L'Éternel est vivant, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu d'Israël.